6 à 9. Luc 13, 6 à 9. Otanga, banda otanga, komona makambo ebele Nzambe akosunga kolakisa yo, komona siko ndenge nini mwasi oyo Rahabe azalaki ndumba mopaya, mais akoti na ndenge ya mbotama na Yesu. Ndenge nini Tamare, toyebi histoire ya Tamare. Tamare azalaki bokilo ya Yuda, mwana ya Yuda abalaka Tamare, mais ntango bana Yuda bakufi, Yuda alaki Tamar ete akopesa mwana mosusu ya moke. Kasi ntango amoneke mwasi wana asa akufeli mibale mibale, alobi: "Napesa so mwana na nga misato akufa." Non, azwi mwana ne abombi. Tamari wana amipakola bilamba neti motu mosusu, neti ndumba, asala babote. Yuda alinga bokilo na ye, akende kolala na bokilo na ndenge kaka balala na moi wana, mbala moko mpe zemi. Ntango kaka zemi ezwami, Yuda akende kofunda ke tata moko boye boye na boye apimelaka nga mwana na ye. Mpo na nini? Ngasi nakufeli mibali mibale, sikoyo aboyi kopesa nga mwana misato mpo abala ngai. Mpo ntango wana ezalaki soki mobali akufi, bapesi yo leki. Leki akufi, babandi opesa yo kaka. Soki bana mibali baza, babandi opesa yo kaka na libota wana. Sikoyo Yuda aboyaka kopesa mwana na ye pa Tamar, abombi mwana na ye. Nzoka ye moko papa akende okuta na motambo wana. Kasi tala likambo oyo, mais bazwi ye, batie awa mpo eza nzela Yesu Masiya abotami na libota ya Yuda. Alleluya! Po te Yesu abotami na libota ya Yuda. Génération oyo ezolakisa ke biso bana na Nzambe esengeli tobota mbuma, tobota bana na molimo, tobota bana, tobota, tobota lisusu. Soki mbula eleki tobotaki te, kasi na mbula oyo tokoti, toyeba kobota bana, tobota mbuma oyo ekosepelisa Nzambe. Ntango Nzambe na biso azali koya koleka, akuta mbuma moko ya kitoko ya kolia. Mpona nini? Toboti mbuma kati na molimo nango. Bolingami na nga, oyo obotaka te, luka obota na molimo. Kobota eza nini na molimo? Kobota na molimo ezali ozala na mosala ya Nzambe oyo ozosala. Soki ozosala te, oza kaka mondimi ovanda, elakisi ke oza stérile na molimo. Alleluya! Nango toye na thème kati na sanza na biso ya février ete biso tolingi na mbula oyo tobota lisusu, tobota bana ebele, tobota mikama na mikama ya bana kati na lisanga na Yesu Masiya, tobota bana kati na molimo. Esika wapi matambe na biso ekoniata, esika wapi tozali, esika wapi tokokende, tobota bana, tobota, tobota lisusu na nkombo na Yesu Masiya. Aleluya! Mama oyo obotaka te, luka obota, luka lisungi epai ya moto moko mpo te yo bota mwana kati na molimo. Bastériles ya molimo baza ebele, bastériles ya molimo bazali ebele. Bastériles oyo totangaka, tomonaka ke Ana azalaki stérile. Ntango mosusu tokoko balola yango mpe eza stérile ya molimo. Mosusu aza stérile banda akota na église, avanda, asalaka eloko moko te, ayembaka te, akombolaka te, asalaka eloko te, akendeke kaka, azongaka, aza stérile mpo tozosala eloko moko, tozobota mbuma te. Nzambe aponi yo na nga tozala bandimi mpo tozwa mpe moko wana mosusu atikali kuna. Ndenge ngai nazoloba awa, mama na ngai Grâce akozwa liloba oyo, ake nango pa papa Philipe. Papa Philipe akozwa yango, ake nango pa papa mosusu. Papa mosusu akozwa nango, ake nango pa mama Ana. Mama Ana azwi liloba wana, eke pa Mavero. Mavero azwi, eke pa mama Suzana. Ma Suzana azwi, eke pa ma Paulina, eke pa mama Kese. Tozosala nini? Ezokokende, ezobima, ezokobota mbuma bisika nyonso ezokokende. Aleluya! Ezolakisa ke tozokobota bana, tobota, tobota lisusu kati na molimo. Yango nde mosala Nzambe alingeli biso. Génération na biso eza nini? Nini oyo na ngasi tosali nkwanto toza na vie? Bana boni oyo na ngasi toboti? Epai wapi tobandi banda toyamba Yesu Masiya Mokonzi Mobikisi na bomoi na biso? Banda tokóma na komindima, bamosusu na kondima toza 20 ans ya kondima, toza 30 ans ya kondima, 40 ans na kondima. Siko na 40 ans wana so oboti bana boni? Na 40 ans wana so oboti bana boni? Oza na bana combien? Sala génération na yo banda yo yamba Yesu, mpo koyamba Yesu eza mbotama ya sika. Aleluya! Lolenge Nikodeme atunaki. Nalingi kobotama ya sika, eske nakota lisusu na libumu ya mama na ngai? Yesu alobaki: non, okobotama mbotama mibale. Alobi: nakobotama mbotami mibale sikoyo ndenge nini? Ke ntango yo okoti na mai, ozwi baptême, oyambi Yesu Masiya Mokonzi Mobikisi na bomoi na yo, ozwi baptême na mai, ntango ozodinda na mai, okufi na Yesu, ntango ozobima na mai, osekwi na Yesu. Yango nde mbotama ya sika. Aleluya! Nango bamama, kanisa banda mokolo wana yo botama kino lelo, milimo boni yobikisi, milimo boni epai ya Nzambe, bana boni yo soboti, bana boni soboti na molimo. Halleluya! Nango awa na Luc, na chapitre ya suka totangi na 13:6, Yesu sikoyo ye moko azopesa ndakisa ya nzete. Alo azalaki na motu moko azalaki na elanga na ye. Yesu azoloba na version oyo: motu azalaki na elanga na ye, azwa mosali, atia kati na elanga. Moto oyo soko ake, ake, ntango akozonga ya kotala nzete ya figue eboti te, makasa na makasa. Soko ake, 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 ntango akozonga ya na mposa kolialia mbuma, aya kokuta na nzete ya figue eloko moko ezali te. Halleluya! Alobi na mosali na ye: nzete oyo, kata yango, mpo ezobebisa mabele pamba, ezotondisa makasa pamba. Kata yango mpo ezobota mbuma te. Mosali oyo, mosali ya mawa, atonda na bolingo, mosali oyo alobi: te patron, tika nazwa yango, natia fumier, natia bafumier na sese nango. Ntango mosusu ndenge nakotia fumier, mbula oyo ekokobota, kasi soki eboti te, bongo tokokata yango. Aleluya! Ndeko na ngai, mosali oyo eza nde Yesu Masiya. Kolo bilanga eza nde Nzambe Papa. Aleluya! Nzambe na nguya. Nzambe, soki ezalaki kaka mpo na Nzambe, mbele yo na nga lelo toza te. Soki yo na nga lelo oyo tozali koloba mpo na Yesu Masiya oyo atondi na mawa, atondi na bolingo, bolingo ya mipeselaki na ekulusu mpo na yo na ngai, yango nde eza kokangola, kobikisa biso lelo. Aleluya! Yesu nde ye mosali kati na elanga, azoloba epai ya Papa: tika natia lisusu fumier. Fumier oyo eza nde maloba na Nzambe oyo na ngai toyokaka mokolo na mokolo. Yango nde fumier batiaka biso mpo tobota. Bamama, tobota lisusu, tozala na bizaleli ya malamu mpo tobota mbuma, tobota bana na molimo, tobota lisusu, tolongola bato baza na kindumba, tolongola bato baza na milangwa, tolongola bato baza na kisongisongi. Kasi biso moko bandimi tokomi so kokota na banzela wana. Aleluya! Yango ezomonana ete lingomba na Yesu Masiya ekomi na libanda. Bato ya libanda nde bango bakomi bandimi. Ntango tokotala motu oyo andimela Yesu te, azokose comporter malamu, mais biso bandimi toke kolanda lisusu bizaleli ya bato ya libanda. Molingami na ngai, tolongwa. Soki toza nano wana, soki oza nano na kati ya bizaleli oyo, bima, bima na esika wana, molingami na ngai. Awa Nzambe alingi nzete oyo ezokobota mbuma, alingi bana ebele, alingi bambuma kati na yo na ngai, alingi misala malamu, alingi te lingomba na ye bato babotana, babotana. Kasi soki yo na ngai tozali kaka kozonga na nsima, tozali kaka kozongela bilamba ya kala, ekozala mpasi mpo na biso. Nzambe Yesu Masiya alobi: tika natia fumier, kasi soki mbula oyo eboti te, bongo tokokata yango. Mama, tosepelaki le premier, tosepelaki le 31, tobinaki, tosotaki, tomelaki, toliaki, tolalaki baveillée. Mpo na nini? Tolongwe na mobu mosusu. Aleluya! Tokoti na mobu mosusu, toniati mabele ya mobu mosusu, tozwi mopepe ya 2023. Tosepelaki, totondi Nzambe, tobondeli, tozwi possession ya année oyo 2023. Alleluya! Nzambe alobi atikeli biso yango mpo yo na nga mpe tobota mbuma. Bazotia biso fumier. Si tobandaki banda le premier, fumier ezokota. Soki tokomi ti décembre, oboti mbuma te, balobi bakokata yo. Tika mobu oyo totia so fumier nango, baninga na ngai, tobota mbuma, tosala lisusu. Bamama na ngai, batata na ngai, tobota lisusu, tobota, lobota lisusu. Kobota wana, batomonaka bakombo bakoma na Bible, bakomi kaka bakombo. Bakombo eza na ndakisa nango, eza na makambo nango ebombami wana, eza na barévélation nango ebombami wana. Nango balingami na nga, tobota. Kotala lolenge yo ozali te, komitala te. Ngai pode te. Moto nyonso ayamba Yesu Masiya Mokonzi Mobikisi azali na nguya, mpo nguya wana tokosalela yango na bonzoto na biso te, mais tosalela yango na makasi kaka na Yesu Masiya. Kozala na kondima na elikya, okokoka kosala oyo okoki kosala kati na mosala na Nzambe. Yango tika tobota mbuma, bandeko na ngai. Tika tosimba mosala na Nzambe, mpo lobi bakata biso te, mpo te Nzambe na biso azoluka mbuma na kati ya bomoi na yo. Azoluka mbuma mpo alia, amona misala malamu, amona mbuma malamu oyo yo ozali kobota, mpo te esepelisa Nzambe. Ezala biso baparents ya mokili oyo, aleluya, soki toboti bana na biso ya basi, mibali babali, bake na mabala, soki azobota te, tozalaka na mawa, tozalaka na mawa, tokɔtaka na mozindo ya makambo wana, prière, prière. Bamosuku tobomake na banganga, bakende kosalisa mpo mwana bota, badocteur na badocteur mpo mwana bota. Abota nini? Mpo abota fruit oyo ezaki elobi mama wana aza te, mais atikaki mbuma na mokili oyo ekolakisa te mutu boye akufa, mais atika mutu boye akufa, mais atika wana mpe akufaki, atika wana mpe akufaki, atika. Bongo mpona nini te Nzambe, aleluya, oyo akela yo na ngai, oyo asala biso bato na mokili oyo, tobota mbuma mpo na ye te? Mpo na nini tobotela ye bana te? Mpo na nini tobotela ye eloko oyo alingi te? Mpo na nini tokokisa oyo ye alingi te? Ndeko na ngai, oyo biso, ntango biso tozwaka na misala na biso, aleluya, eza ebele, kasi ntango biso topesaka Nzambe eza nango kaka ya moke. Mais ntango wana ya moke, mpo toconsacrer yango, ezalaka pasi. Alleluya. Nango molingami na ngai, topesa corps, âme consacré epai ya Nzambe na biso, mpo tosalela ye, tosalela ye, tobota mbuma. Ndeko na ngai, banda kobota mbuma kobanda na sanza janvier. Lelo toza sanza février, ti tokende kóma na décembre, tobota mbuma, tobota lisusu mbuma oyo Nzambe na biso, ntango azoya koleka na groupe ya kofukama, azosepela, azolia mbuma. Ntango Nzambe na biso aza kati na groupe oyo, azomona ya solo mpenza awa mbuma, bana na nga bazobota, bazobota lisusu, bana na nga bazobota, bazobota lisusu. Bambuma ezokweya, mosusu ezobetumuka kaka na mabele. Mpo na nini tozobota mikama na mikama? Oyo nde yango Nkolo na biso, Nzambe na biso Yesu Masiya ye kopesa biso na ntongo na lelo, ete tobotana kati na groupe ya bamama kofukama. Tobota, tobota lisusu. Batelefone oyo erebentare likolo ya bato ebele, telefone oyo erebentare, ekóma lisusu mokeleke te likolo ya bato ebele. Mpo na nini toboti mbuma ebele? Toboti, toboti lisusu, mpo te Nzambe na nguya akata biso te. Tobota na malokolo banzambe. Kokende kododikisa bana te ke Mama Marie alobaki tobota. So okomi na 50 ans, Mama Marie alobaki tobota. No, tobota na molimo. Mama na ngai, tata na nga, tobota na molimo, tobota na molimo, na mosuni te. Tobota bana ebele, tobota bambuma oyo Nzambe akosepela na yango na nzela ya kondima na biso, mpo te tozali bamama na batata ya kondima, toza bamama na batata ya kofukama. Yango na sanza oyo ya février, tosele yango ete Nzambe atondisa biso na boyebi ya maloba na ye, atondisa biso na boyebi ya mayele na ye, na connaissance ya liloba na ye oyo tozokozwa, tozoyoka mokolo na mokolo. Totia yango na misala. Biso tozwi part na biso, mpe tomemi na oyo mosusu bayokaka yango te, oyo bayebi yango te, mpo bango mpe bazwa mbuma oyo, babongwana, mpo te bayamba Yesu Masiya oyo azali Mokonzi mpe Mobikisi. Oyo nde kobota mbuma. Ntango biso tozomema sango malamu na Yesu Masiya, ntango biso tozomema sango malamu na Nzambe bisika nyonso biso tozali, tozokobota mbuma. Mpe ntango tozosala misala kati na etonga na Nzambe, tozokobota mbuma. Haleluya! Tika Nzambe apambola yo na ngai. Toyoki liloba oyo, lilendisi oyo mpona kondima na biso, ete tobota, tobota lisusu, tobota mbuma, mpo te bakata biso te, mpo te Yesu azotia fime mikolo nyonso kati na biso. Bamisusu 40 na kondima, ayokaka matei kasi abongwanaka te. Obengami mondimi. Nzambe alingi bandimi ya boye te. Fo tobongwana, totika mabe mpo totosa Nzambe, tosalele na solo mpe tobota lisusu mbuma na nkombo na Yesu Masiya de Nazareth. Yango tolobi merci. Apesi maloba epa mama na biso Germaine, ayeba kotonda matei mpe ayeba kokanga journée ya lelo na makila na Yesu na nyonso tokosala, mpe akozongisa maloba epai ya mama Anna. Merci. Mama, nayebi te soki nakokobolela puisque naza na nzela. Makelele ezokɔta te? Non, ezokɔta te. Ah, tobondeli kaka. Amen. Papa na lola, topesi yo lisusu merci po ete yo ozali. Topesi yo merci, papa, na maloba kitoko oyo mama na biso asili kobikisa biso po ete tobongwana, tobota mbuma, tobota lisusu bambuma. Papa, akanisila mama oyo na oyo nyonso asili kobimisa mama Marie na ntongo ya lelo, alamusi lisusu mémoire na biso bamama oyo tozali mpe tosalaka eloko te, tokendaka kaka église, tozobota mbuma te. Lelo Yesu Masiya aye lisusu kolobela biso na nzela ma Marie ke tobota mbuma. Papa, tika ete yo ozongisa eteni na zomi na mama Marie po ete mokolo mosusu alesa biso lisusu oyo eleki oyo tozwi lelo. Papa, tika ete mama moko na moko azwi part na ye. Nkolo, tika ete maloba oyo ezokobima lokola mbula ezokobeta. Papa, tika ete mama moko na moko abombaka mpe totia na misala mpe tomonisama vraiment ya solo toza bandimi, toyokaka maloba na Nzambe ntango nyonso, tobota bafruits, tobota bafruits mpenza. Nzambe alola, tika ete yo osalela mama moko na moko ayoki maloba oyo. Papa, totia yango na misala. Merci, Nkolo, na ntango kitoko oyo tozali kolekisa kati na esika oyo. Papa, tozali kotika bandeko na biso baoyo bake na barendez-vous na maboko na yo. Bamisusu baza na bisika nde na ndenge, bamisusu bake na batribunal. Yawe, ezala na bango. Papa, totiki mpe journée na biso na maboko na yo, Nzambe. Papa, tika ete nyonso tokolia, nyonso tokosala, basani ebe tokokɔta mpona kosukula, Yawe, etondisa mabele na makilano na ntana makila na elonga. Nkolo, soki yo okomisi biso lisusu na journée ya lobi, tokozanga lisusu kokubisa nkombo na yo te. Yango totiki journée nyonso na maboko na yo oyo ayaki libondeli na biso na nkombo ya Yesu oyo aza Nkolo mpe Mobiki na biso. Tolobi merci, Seigneur Jésus. Merci, Seigneur Jésus. Amen, amen, mama. Amen. Amen, amen, amen. Mbote lisusu. Mbote. Ya misato. Mbote. Esengo na Yesu Masiya libela na libela. Tozotonda Nzambe na biso oyo amonisi biso lisusu ntongo ya lelo. Tozokende kotonda ye na nkombo misato: Tata, Mwana mpe Molimo Mosantu. Totondi ye na mbala liboso, tokei bamama. Na mbala ya mibale, na mbala ya misato, toto. Tondele. Tomitondi mpe biso moko na nkombo na Yesu, po bamisusu tosi tokutanaki na ntango na tofungolaka groupe santé. Na moment oyo eza te, tomitondi na mbala na nkombo moko ya Yesu Kristu. Tokei agra. Agradecemos. Ya.